na biso balandi ya chaîne na bino la santé n'a pas de prix. Bonne année, bonne année, bonne année 2021. Tozwa ki occasion te ya kokutana avant ba fête pour to souhaitane ba joyeux Noël na ba bonne année. Mais ici la nanu te toza kozala nanu kaka na 2021 ba bonne année na bino. Pona ba oyo mbala na bango ya liboso na chaîne na biso. Il y a la santé n'a pas de prix. Toko souhaite bino toujours bienvenue. Ndenge tolobaka boyeyi malamu na chaîne na bino. Ezali ngai wa bino Virginie Dike. Oyo boyebi na présentaka émission na bino kitoko ya la santé n'a pas de prix. Pour na vidéo na biso ya lelo, tobongisela ki bino recette vraiment kitoko. Facile à préparer comme d'habitude. La santé n'a pas de prix à Memela Rabino, toujours ba recette oyo ya simple. Ya makasi makasi te, ezaka oto lia kamiko nyoso, mais kolamba mona mwa ndenge mususu pona mwa changement. Bilo oto lia ka er nyoso tu, esala raketo ba e yango. Po kolamba ka eloko moko, isenga mwa changement po muta yo kaposa ya kolia yango lisusu. Recette na biso ya lelo ndenge na lobi, ezali mbisi oyo ya saumon, lié yango na nini mashed potatoes ou bien na français to bengi yango pomme purée boye bingai na lela épinard loko elo mususu somo na biso ya lelo to lambi yango to rebourré épinard na biso na kati ya somo donc to kati somo na biso na kati kati to koti si ndenge na anglais to lobaka to stuffed nini épinard na biso to sala ki mélange épinard na mwa babiloko misusu to kotsa ki yango na kati boye biso moko awa to promotaka healthy eating comme d'habitude na kobanda ko répéter yango toujours na ba vidéo parce que oyo ezali vidéo et bengami la santé n'a pas de prix chaîne na biso eza la santé n'a pas de prix to promotaka oyo etali makambu ya santé alors toza na épinard, toza na mbisi, o boye bibino moko ndenge nini ezali vraiment healthy. Mbisi eza recommandé o lia yango ata 3 fois au moins na semaine. Mbisi na biso ndenge tolobaka eza na omega 3 na kati. Donc omega 3, omega 3 wana boye bindenge eda biso na ba maladie ebele ebele. Sans plus tarder, tozo lekana recette na biso, en tout cas bolanda na boke binyoso. Yende tozo mona awa ba ingredient na biso o toza nango vraiment posa pona recette na biso ya lelo ndenge na lobaki. Toza na saumon, tozo mona ba épinard ba makambo ebele. Toko chaba épinard na biso na moto awa ndenge bozo mona. Épinard na biso ekoti. Toko tokisa yango vraiment makasi te pona ko garder ba nutriment na yango. Tolinga épinard elemba penza makasi makasi te po sino te ko perdre couleur nango na ba nutriment nango. Donc nde bomoni toche deja ki kalungu na biso tokoza nango besoin pembeni likolo ya plaque na biso. Somo na biso yango yo tozali na ba ingredient oyo to kwa saisonner nango somo na biso ndenge bozo mona wana tozali na pilipili oyo eza ya poussière te mais eza lokola ba nini ba flex nde tolobaka toza na poivre noir toza na sel de mer toza na mateka to beurre toza pe na nini o to bengi all bay ingredient all B et puis toza na all peppers na biso. Ba ingredient na biso nyonso na tangia wa yango nde tokosalela somo na biso. Na bandi awa na kwa saisonner somo na ngai, na kotia all peppers liboso, na lingi vraiment kotia yango mingi te po toyebi all peppers ezaka na mwa mungwa, donc tokotia kaka muke en tout cas. Recette na opo ezala bien, il faut omesa na ndenge ya komezire mungwa na yo. Tozali kotia all B na biso, o ezali ingredient oyo, ezali neti na mwa gu ya citron na kati. Yango pe ezaka na mwa mungwa muke, donc il faut toujours kosala attention. Après, na kobakisa pilipili na ngai ndenge na lobaki.
pilipili wana ya poussière te mende kan explika ki wana. Na koti yango penza mingi te po bato mingi bakoka vraiment pilipili mingi na biloko te. Nde bozo mona wana naza konini koni kasikoyo poivre noir nanga. En tout cas za la fraîche ko uta vraiment koni kama fombuma na poussière na kati ya mulangi. Na koya kotia lisusu sel de mer nanga. Après na bandi ko sangisa ba ingredient nanga na mbisi nanga. Na kubalula mbisi po ba ingredient ekota vraiment kote ya liboso na nini side mususu ya mbisi. Tala ndenge mbisi na biso ya saisonné vraiment kitoko bino moko bozali komona. Na kokende siko na kosala sauce nangai ya mateka. Bomoni bien na tie mateka nangai na nzungu oyo po na chango na moto po eyanduka. Donc émeute. Ba ingredient oyo kokota na sauce na biso. Ba ingredient ekokota na sauce na biso ya mateka nde bomona awa ezali mateka yango moko, ail, citron na nini all purpose pe ndambu. Donc awa bomoni na bandi na kotia ail na biso kosangisa ngona mateka ndenge to chaki ngona ndenge utaki na moto. Tuche ai biso, mateke zalaki juste kaka po e nini e yanduka. Donc, tuko bakisa citron na biso, ndenge bomoni wana. Tuzo bakisa citron na biso, po epesa mwa melange, e zalana mwa gumo kubo. Ebika citron ndenge nini, bongisaka biloko. Mingi mingi pete, en tout cas mama, ifoye bandenge ya komezire citron na yo. Donc, citron na biso e kokota. Après citron, toko balusa yango bien makasi ndenge bozomona wana. Boko balusa yango penza po esangana vraiment comme il faut. Po sinon te kote mso ekozala mateka yanduka mi bien te. Ou bien citron don ba ingredient na yo te na sauce na yo esangani vraiment comme il faut te. Donc tu tchaki pe deja nini nabiso, all purpose nabiso mouke. Toko sangisa yango. Tant to sangisi yango ndenge wana. Eloko nini siko toko sala. Toko ya siko yoko bakisa. Oyo to bengi matungulu na biso. Matungulu na biso ya rouge. Nde to benga ka charlotte. Yango toko bakisa yango. Na melange na biso ya sauce oyo ya mateka. Toko zwa yango tant to sangisi yango ndenge wana. Toko sala nini. To chango na pembeni me. Torocha susu to bengi olbe muke kaka. Torocha olbe muke kaka. Ndenge na lubaki, ifo vraiment mama o mesana na kotiaka ba ebanini ba ingredient na o muke muke. Situ ba epice. Ba epice na biso soko sakani ekoleka mungwa. Awa ndenge bozo mona na zongeli epinar na ngai ndenge na tika ki yango de kote. Nazwi ai na biso tunikaki na tie pe na epinar na tie na epinar il faut toujours ko balancer ba épices ndenge na o répéter na biloko parce que eloko na eloko ezoko tape épices nango soko lekisaki na eloko moko tango yo sangisa na ba misusu don ekoma mwa ebele tuche all purpose na biso tuche all bay na biso na epinar na biso tutie pe ndenge bomonaki na tie ki liboso nini ai na biso. Toko zwa lisusu, pilipili pe mukie lisusu kaka, tutie lisusu na melange na biso ya epinar. Epinar na biso ndenge na efisa kibino, tozali kosangisa yango na nini ba fromage. Ndenge bozo mona wa na nini na bakisi pe lisusu poivre noir. Oweza ba ingredient ndenge toza kutia na liste wana oye koti na sauce na biso ya epinar. Na bakisi awa ndenge to bengaka nini fromage na biso ndenge na lobaki to cream cheese na anglais. Donc yango wana na bakisi ndambu eza selon quantité o ndenge yo moko okomona. Mais il faut toujours kulamba ko bakisa biloko yango na modération. Après obakisi sikoyo fromage o to bengaka parmesan. Donc fromage o ya poussière. Yango ba italien bazaka mingi na habitude osela yango na neti na ba pasta na bango.
Donc, to bakisi yango pe ndambu, to baloli vraiment mélange na biso bien, botala ndenge mélange na biso e bimi. Et loko ni to kosala soki botala ki titre na biso ne bandeli, to lobaki to ko rebourre nini mélange na biso ye épinard na kati ya saumon na biso. Donc, to pasola ki saumon na biso na kati kati, biso sikoyo, tozo ko kotisa épinard na biso, donc mélange épinard na biso wana na kati ya mbisi na biso, botala ndenge deje espesi forme kitoko bino moko bozo mona, vraiment kitoko epesi deja na posa ya kolia. Donc, sikoyo to kosa anini, tozwi ki kalungu na biso bomona ki likolo ya plaque, toche mwa mateka lisusu muke, kakapo esa ekangamisa mbisi te na na kikalungu tant to kotisa yango na four. Donc mbisi na biso yango to placer yango na kati ya nini sauce pan na biso bien to zongeli sauce na biso o to salaki ya citron na mateka na banini ba epice na biso mususu ba matungulu na biso ya rouge to sopi yango likolo ya o etali mbisi na biso. Eloko ni toko sala, toko kotisa yango sikoyo na four po na juste 45 minutes. Ba misusu ba tchaka 30 minutes, men, nga na prefera ka 45 minutes, men na tchango na mwa moto ya mwa se. Soko tche 30 minutes po somo na mbisi ya umela ate. Soe botali bien zabi loko deja, to si to lambaki. Donc, okozo kotisi, juste 45 minutes, men o tche moto na ona sa 50. Ndenge bo mona ne koti na four botala tango biloko na biso ebeli biso tozongi bo mona ndenge mbisi na biso ebimi vraiment kitoko bien décoré tala ndenge pesi posa penza ya kolia kitoko. En tout cas tala ndenge toza ko servir mbisi na biso na sani bino moko bolula botia ba commentaire comme il faut car ndenge to mesana ko souhaite bino bolia na biso elongo na molimo. Biso toponi tolia somo na biso ya lelo na pomme purée. Me yo okoki kopona oyo nini yo okoki kolia. Kompo okoki kolia ngo na loso. Ou soit okoki kobakisa oyo nyonso tu kolia nango na oyo motema na yo elingi. En tout cas, ba bon appétit na bino, boza la mala motokutani na video ya sima. Ciao, ciao!